Chabe wana problème ya mutu mame Nzambe kolo tata na presi yo nga Papi Kader na fingo mpola fulo na ntongo mpola fulo na kipe bino mpola fulo sia Nzambe eh, kende kotetuka kuku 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 oh, sa Nzambe mama. Pardon, oh nga Kader te, c'est-à-dire bocomprendre déjà soki na yo oluka nani, na yo oluka Papi Kader. Babi azalaka kaka mwa bakote oyo akomwa mbanga trop, akomi oloba mwa trop. Yango wana bomoni na ye, naluka ye, nayeba nanu nini ezosala ye. 3 ans ya pamba o to ndenge nini, tokozala mwana saisa yo to ndenge nini? De la nation immonable, l'homme invisible, Papi Gene, ndenge olobaka, totyango kaka na kati wana. Pichu Mangaya, la poupée chérie ya pembe, déjà na Kinshasa, kala mingi te ozozonga. Juliano R Kamel, Julie quoi. Nathan Ngungu, le Raïs, Lox Pedro. Lox Pedro Kamikaze, nayebi ke bino kuna na Brésil déjà, donc boza déjà kitoko kitoko kitoko. Tracy Mbelenga ayebi makambo nazoloba. Matika Songo, elongi ya babebe, bozomona kaka toza mwa ntongo, nazobunda, nazobunda, nazobunda na kati ya baparcours, tambola tambola, nakutana bozwaki matanga Coxon, nga nabandaki Matika Songo ya kosilisa, mais bacomédien bazalaka vraiment na bolingo te. Lelo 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 yango na préféré moto alobaka mwa trop, nakutana nano na ye, eh? Totefela nanu mpe likambo yango nanu, nakoloba trop te, mais libre na Maroc, Sandra Monamwe, 12e dan mbio Pwani yo te, Herman Ampoyo, Ange Akimbe, grand frère propre, moninga ya Nick Tantudi na Londres oyo namonaka babile mondo, namoni ba Oscar Kayembe, Papi Kabakiriku, boss de boss, maman chérie Katia Ngala, la Cédoise. Eh, faut sentir site oyo, c'est-à-dire que biso emo ozalaka, toye na concept na biso, toye na idée na biso, toye na bastratégie na biso. Ale baleki, bolandi biso nde bakolo idéologie te. Nga na Mati de la nation, Papi Gene, Pichu Mangaya, Main Libre, Gloria, ah, bobangi nini? Voilà quoi. Naokota na kati, natala nanu ye Papi Kader wana, comme ça tobeta yango bien. Gentiane Barwani Kebi, ndeko ya Rebecca Kebi, tokota na kati bongo tokoyeba quoi. Ok, natoketi. Bonjour. Ah, nini yo? Bonjour. Oh, yango mpa ya bacomédien, bamusicien, bino surtout bozalaka na bagenre boye. Donc biso nyonso tu te, donc nga mo nde kaka. Namoni basuki bamandefu, bani bani. Te, eza kaka coiffure. Kader aza? Ouais, président. Yo changeaka to? Na ndenge namoni yo boye, yoki ezali te nini? Na ndako ya Papi Kader oyo, Papi Kader akomi mwa mbanga, akomi mwa bilobela. Nini yango, 3 ans kaka obe nini? Ah, elo te, 3 ans te, je ne pense pas te, même pas 3 ans te. Mais nini yango ekomosalaki Papi Kader okomoloba mwa trop boye? Ah, nalobi ndeni? Okomoboya bato to ya banzonzing, oboyi la Duchesse, oboyi Anse Luzolo, oboyi Caleb, oboyi bato tout. Meka baje na wana bona ndenge oseka wana ozwaka bato. Akimbe mama na ngai. Ngai nayaka nde na baverité. Naboyi nani? La Duchesse. Hans Luzolo, président Caleb, nani lisusu? Bango to basalaka nzonzenge. Problème na bana na problème ya mutu, eza nga nde na problème ya mutu. Kozwanga na babiloko no wana te. Akimbe, kombo ndo nde eza kitoko, mais yo mutu oza mabe. Omoni makambo yango nazoloba, omoni makambo yango. Donc ye mosala ni koboya bato, koboya na ye mpe komolekana, ouais. Kombo na yo nde Fredi eza kitoko, mais yo mutu oa mabe. Tele ozoluka nga naboya président. Makambo nalobi nakosi? Est ce que makambo nalobi nakosi? We, okosi, nakosala te banda lelo ntina okufa. Donc bakoseli yo makambo ou bien ndenge nini? Non, mais il faut prévu ezala, nakoki jamais oboya bango. Hans Luzolo kutu parrain ya groupe nanga, donc nakoloba bongo parmi bato basala ntango na onguluma mwa moke so anguluma, c'est-à-dire bapesaki mwa lipa, telema olia soso, c'est-à-dire atelemisanga. Lelo kuna na papi kade ya moke, 3 ans kaka. Ale okomi mpe mbanga trop po ozofutela pale na banda la gaya, osupeye motuka, okomi fier to ndeni? Elo te, mambo wana kutu oloba président kale basala on déjà, nga kuna ofuta ya na baparcelle. Yo beti mpe moi c'était trop na président Caleb. Ozali na matanga ya Coxon? Ben oui, obligé. Est ce que moi synthèse moke ya matanga wana ezali ndeni? Matanga epasai nango bien, epasai bien, et surtout elo mo nasepela, eza elo mo nasepela na matanga, eza mawa moto akufa, mais nasepela. Pourquoi? Parce que Coxon baleli ye lokola leader, c'est-à-dire lokola acteur simple te, c'est-à-dire lokola leader. Omoni mpe na population, groupe tout esalinga bien, koyeba kaka kosolola et puis kozala bien. Bongo eloko osepelaki nango kuna te? Non, organisation ezalaki bien, organisation vraiment ezalaki bien, très bien. Na bisolo mwa babiloko moke oyo keno bato baremarkaki mwa biloko moko ya mabe. Oui, vas-y. Comment est-ce que groupe Sinark ekufeli, mais kaka na place ya matanga bazoteka lisusu ba CD na bango? Est ce que yo omonaki yango bien? Ah ben oui, atiki mwasi ti, atiki mwasi na bana. Président Kaleb ayebisaki nga biki. Oyebi ke ozoloba mpe à l'aise, ofandi mpe opanti mpe maboko, ben oui, même ata na ndako na obi mpe ben oui. Donc tu trouves ça normal, hein? Ben oui. Parce que bato mosusu nde basepeli nango te, donc yo omoni yango normal? Par exemple, ntango vie na biso Kin Kester akufa, bateka ye mpe ba CD ti. CD nini bateka ye? Bateka ye ba CD ebele ya badocumentaire na ye. Na banoteka? Oh, bateki, ebimi, etekami. Yango natuni te, Victor Eleison moto banda koteka to famille na ye to individu? C'est-à-dire bato tu, baproducteur tu, bato bazali na facilité ya komultiplier na place asalaka baémission na batele, bazwaki bato wana, bazwaki yango, bamultiplieki, etekamaki. Donc président Caleb, ndenge mwana ye Coxon akufaki, directeur du cabinet na ye amonaki ke bon, lokola suna alaka te, nazwaka ba CD, lokola nasuna alaka te, nasali mwa dépense trop, nateka ba CD kaka le même jour kaka ya matanga, mpo mbongo wana topesa famille, topesa mwasi ne bene. Président Caleb ayebisi yo lokola aza na lar te? Ayebisi nga te, yo nde olobi ke ifayaki kaka tosala bongo mpo atiki mpe mwasi, c'est ça, non? Oui, ifayaki esalama bongo mpo parce que baarchive wana na bato mosusu, omoni bato mosusu te, tout le monde te nde bazalaka bafan ya théâtre, c'est-à-dire bato mosusu mpe bayebaki ye te, mais ntango baoteka ba CD, baarchive wana, bato mosusu mpe baoyebaki moto auti kokufa ye yo, donc on dirait efayaki esalama bongo. Voilà, sikoyo na sens oyo sikoyo ngai nazolobela e ngai ye deya na so na bino, ngai nayaka nde na bavérité. Caleb, président Caleb, bienvenu Tukebana, tellement atali ke ah, nasu nalaka te, nasali trop de dépenses, mais moto aza na mbongo, pourquoi kasi okende kosala biloko wana? Moni biso neti nde twaka boye, c'est-à-dire lelo nakozala piaka na pena na ni 100 $, c'est-à-dire so nabengi 1000 pomo Chancel Mbemba, bateau magique. Nakozanga te, c'est-à-dire tosalaka déjà. Zena yo bwaki nani? Chancel Mbemba, 1000 pomo baton magique. Mutu na yo bien, mutu ya Karine Mokonzi? Te, mutu na nga mpe ti Karine Mokonzi ayo oyebi ntango akomi Chancel Mbemba ti. Chancel Mbemba, nazobwako trop mais nazolia mpe te. Karine moto ayela ye ngai, yo mpe nayebi te, omemeli ngai. Ezwa ye ti asolaka bien, mais ozala nde pressé te, ezala patient. C'est-à-dire moni erreur ezalaka epa na bino, ezalaka so boyika motu lelo bandi oluki odéranger na bwaki oyo oyoki te, c'est-à-dire bino kosala. Wana bamusicien na bacomédien. Na bajournaliste mosusu. Wana bajournaliste, musicien. Te, bajournaliste mosusu okóma bongo. Heureusement nga naa nanga animateur culturel na journaliste te, donc nga na bango écart ezali. Papi Kader, mwa mbanga eza mwa trop, bacritique ebimi mwa trop na matanga Coxon. Pourquoi bolingi bozwa mwasi ya Coxon, bomati kaka na podium, bolongoli bague? Mosusu balobi pourquoi botekaki baCD kaka wana le même jour en pleine matanga? Mosusu balobi patati patata, ebele elobami wana. Nayebi te soki bino moko mpe ekomeli bino. Oui, ekomi vraiment, c'est-à-dire problème ya nini omoni wana dia depuis mokili esalama ezalaka bongo. Soki mwasi akufi, faut basala nini? Mobali akufi, faut balongola mwasi alliance. Soki mwasi akufi, faut balongola mosusu alliance, c'est-à-dire wana eza normal. Bamatisaka ye na bapodium. Et comme pasteur azali na podium, faut amata podium. Sikoyo na pasteur na bie zia nani, oh, yo mambango boye ndeni. Oh. Na pasteur na mwasi la veuve, nani azalaki na censé ya koya vers moto? Serviteur de Dieu fallait aya vers ye. Nayebi te, ngai natuni question, yo tuni ngai so ndeni. C'est-à-dire service esalamaka bongo te. Yo priya te, oleka ta na église te, eh. Yoka nde moto oyeba te. Ah, ezalaka bongo te, service ezalaka bongo te. C'est-à-dire ata balingi babénir bamarié, c'est-à-dire bamarié kaka nde bayaka envers pasteur, c'est-à-dire soki Wana sikoyo bazalaka na esengo, sikoyo moto aza na pasi. Donc moto aza na pasi, ndenge ezalaka na coutume na biso traditionnelle africaine, moto atiki cercueil ya mobali na ye, atelemi, akei ti place yo pasteur ozali, alleluya, amen, ale nalongoli bague oyo. Nayebi te, bato mosusu bamoni yango, franchement, moi je vous dis la vérité, bato basepeli nango te. Tu vois, bato basepeli nango te, babi non, il fallait le pasteur aya parce que balongolaka bague place mwasi azali na corps pembeni na mobali na ye, basalaka bacérémonie wana. Mais oyo eza ke podium eza kuna pofikini, oyebi, biso tu toyebi yango, podium ezalaki loin quoi. Serviteur de Dieu aza serviteur de Dieu. Donc, c'est-à-dire fallait ka mwasi aya place serviteur de Dieu aza mpo balongola ye. Donc c'est-à-dire mwasi ifalaki kaka te, ifalaki kaka te serviteur de Dieu alongwa place ye azalaki, mpo aza na bonzambe, c'est-à-dire Nzambe nde azoutiliser ye. Koloba te so okufeli moto oleki mbamo serviteur de Dieu, non. Sikoyo na bia bino bozokumela yango na ndenge ya koyebana o to nini? Te, koyebana te, il faut. Sikoyo kumela yango na ndenge ya normal, kumela yango na ndenge ya normal. Oh là là, ah. Ngai babiloko ni wana kosalelaka ngango te, mpo ozwa nango nga te. Nzambe, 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 Nzambe. Eh, Fredi Akime osala Nzambe mawa moko. Non, c'est-à-dire vraiment tomeka mpe koleka yango. Mpo na nga na otikala jamais kobaisser, c'est-à-dire mpo na nga il faut kaka madame baosimba ye, basimbi eh, c'est-à-dire nga mpe ntango papa akufa kati basimba mpe mama, bakende balongoli alliance eh, voilà, ezalaka bongo. Ok, tobeta sete vraiment place wana te. Wana ezalaki mwa lisolo moke mpona oyebi kaka ye mpe azalaka na association de théâtre, efaki tosolongo mwa moke. Papi Kader, lelo babengani yo na chaîne wana mosusu, yango wana opréféré ochange chaîne bendeni? Basali nini? Oyoki makambo na bi te? Mama e! Nzambe kolo tata Papi Kader afresh. Eh, Akim Fredi, kombono nde eza kitoko, mais yo mutu oza mabe. Babenga na ngai. Oyokaki yango? Na chaîne wana nani nga mutu yebisanga groupe nini oyebi epa mama Kudu apanga, c'est-à-dire naza. Groupe ya liboso. Batalako te. Oyo naleki. Batalako te. Batalaka nani te? Kader. Batala nga te. Yo moko nanu Papy Kader, bato bayeba yo nanu na groupe ya Sai Sai. Koyebana na groupe no, bato bayebi yo te. Te, le contraire kutu, epa Sai bato bayebanga te, baluka. Te, te. Moto oyebi ke moto alobaka no bongo akosa yo. Te, yo ebanga na film nini epa Sai? Nayeba yo epa Sai Sai, nayeba yo epa ya Charlène Benz. Epa Sai bato bayebanga te, c'est-à-dire epa Sai nasala kunzilela poto, nasali kunzilela kin, comprendre, nasali Jésus de Mbandaka poto, nazwa ku tableau moko sera mpo nazala capitaine de l'équipe. Yango nalobi te, mais yo moko na groupe na yo, Papi Kader, bayebi ka yo. Groupe bayebi yango te. Et puis kutu groupe yango mpe tosula yango mpe eza te, parce que na informé bino, après troisième année ya anniversaire na ye, groupe epanzani. Oyebi yango ti sikoyo nde oza wana, azorecruter. Nasi nazwelaki ye déjà artiste moko oyo babengaka Mama Wive Lengelenge. Na baye yo. Nga kuta tobayenga. Omoni yo, na baye yo, ye mpo oza parmi bato baninga bapanza groupe na ngai. Nga napanza yango bien, yango moi esi epanzana ye déjà. Bana ebalongwe, groupe na ngai ekoki jamais kopanzana. C'est-à-dire groupe na ngai epanzani te, groupe na ngai eza groupe na ngai mpo epanzana, c'est-à-dire faut ngai nakufa et puis epanzana ndenge nasangisa ngo na mutu. Yo faut kufa. Oui, nasangisa ngo na mutu te. Bagroupe mosusu ya bamusicien bazolongwa, mais neti yo boye, ah, Kader, tosula nano bien te, Kader. Naomona kaka Papi Kader okangaka soki Nzambe, Nzambe, Nzambe yango mpe nayebi te ezalaka Nzambe oyo to Nzambe. Nzambe. Monoko ya mboka na bino. Nzambe, Nzambe, Nzambe na mboka na biso c'est Mungu. Vraiment wana comprendre mwa mbala oyo, mais mbanga nde eza ye trop, mbanga eza ye trop. Okomi sikoyo na chaîne? Nakomi na RTVS 1, chaîne ya papa nga Muzito, c'est-à-dire kuna ya monde entier, Angola, partout, c'est-à-dire baotala chaîne. Azalaki bakangi yango mpo ezonga le 17 juin, c'est-à-dire mpona mambo ya bachaîne. Kala mingi te, yo oyebi to amuta média, kala mingi te bagroupe ebele ekufa. Yango naza no epa mama. Omoni makambo place ngai nalingaka vérité de la nation, de la nation, de la nation. Engaye, engaye, engaye. Donc bagroupe mosusu ezokufa. Mais oui, bagroupe ekufa ti. Neti groupe anani ezokufa? Te, bagroupe ba bato ebele ezokufa. Te, te, tolanga so na botanga 5, eleka ebele mingi, ntange naka mibale kaka. Neti na ntango mpola pulo nakipe bino mpola pulo sia de la nation e Nzambe ta baprédit natanga komba groupe mpona fula groupe wana na otanga te. Mais c'est-à-dire bana monde entier boyebaki bagroupe ebele eyikufa, baleader ebele mpe baotika théâtre, bamosusu mpe so bakóma bakulu na gloire à Dieu, seke ezalaki nzela na bango, ezalaki destination. Wana ozobwakela nani? Ezali ngai na okufa te. Obwakela nani? Nani akokóma kululu na nani? Groupe ne ekufa? Ah, yo ozalaka na besoin natangela? Tangela ngai. Ngai alingaka nde preuve à l'appui. Babiloko no ozokende nga banzambe, Nzambe, Nzambe na fulo ngai, biloko wana epa nanga ezwaka nga te. Natanga ti. Tanga. Neti groupe ya bana mo eza na Masina, nano ebima te. Kombo ya leader nani? Groupe mo ezala na Bandal kuna, no babima te. Groupe oyo ezalaka na Bandal, oyo eza reconnu, eza ya Papi Kader. Donc ya yo nde moto ekufa? Te, nga na chaîne internationale. Bongo sikoyo yo Papi Kader, Papi Kader, yo ere moko mpo ndenge yo mpe obangaka no bato. Nabangaka surtout bamikolo. Nabi mikolo te, bata génération. Yoyebi teke yo ema na génération ema so totalema génération vraiment boye, yo ema na bareseau basalisa, bozala baage moko. Kasi ezalaka bongo. Bongo sikoyo ndenge obanga bango, baza mikolo te? Te, kotianga na papa na nga Fiston Sese. Ah, bon, yoka si na bareseau. Ah. Toka age mo ndeni. Oh, mais oyo, mais oyo otikaka kami te kondima ngo, oui. Nabi oui, mais kotanga nga ndenge moko na papa na nga to wana. Te, na bien ondimi ke boza ba age moko te. Yo papa na nga aza papa na oyebi. Ondimi bien boza ba age moko, oyebi yango? Oyebi ke ondimi yango? Age moko te, eh a mokolo na nga ti. A mokolo na nga donc. Bon nani ba réseau? Vie na nga. Ba réseau comme vie na. Eh vie na nga. Po abanda théâtre liboso na. Te nga ntango nabandi théâtre bato mosusu babandai nano te, tofula bato mosusu mpo aniko. Te, bitala tala, oyebi émission na nga kombo nango nayayaka nde na bavérité. Ngai eza teke mpo tofula motu te, ngai nalingaka transparence, tu vois, parce que moi je comprends pas likambo na ngai. Tokóma nde na place oyo sikoyo, association de théâtre nde bozalaka wana. Bien sûr eza misusu bazalaka te, eza mibale. C'est-à-dire vie na biso ya Nosanjo asala na bato mosusu, na bavie na biso bambuta masi, bango basala ya bango. C'est-à-dire biso mpe tozala na oyo ya Elombe, c'est-à-dire bato nyonso otangela nga wana baka kuna. Sikoyo donc nde eza makambo na bango kuna, bokipa yango te? Na okipe te. Omona neti na matanga ti ntango biso toye matanga kobima na biso, bango bakoti, donc bango batiango neti guerre mo. Wera na JB. Voilà, or que rien n'empêche, mais so otali en réalité, c'est-à-dire ya biso toza ebele et puis bato baza reconnu plus et puis yango nde. Tika koloba makambo. Omoni makambo yango yo ozoloba, donc bango kuna baza reconnu te, bino nde boza reconnu. Association oyo bango bacréa yango nsima, le seule association depuis ebanda, c'est président Masungu nde président ya bagroupe. Kader, lelo groupe wana mosusu obiana, soki bazwi problème etali bino te? Non, etanga te, noki te. Mais groupe wana, lere bino bozwaki problème oyo ya Fiston Mavinga Saise, lere azwaki problème, bakoselaki makambo, bango banda oya te? C'est-à-dire président na nga, papa na nga acréa relation na bango, aza na relation na bango. Na relation na bango. Zela, donc président Kalei mpe acréa relation na bango? Ouais, bango baleki nga, bango baza na relation lokwa nga na. Sikoyo bato wana nyonso tu wana bacréa relation kuna, yo Papi Kader oleki bango nani? Na kibomwana. Wana okoki kosakalie na. Nakosangana na bango te, naleki bango na kibomwana, bango baa bavie na nga te. Na okende makambo ebele te, makambo ebele te mpo. De la nation, oza kimi wapi? Obanda ozela nini? Papi Kader, Papi Kader, dernière question na ngango comme ça na clôturer. Nayebi ke monde entier botunaka question oyo, lelo naotuna ye. Boyebi nga nayaka nde na bavérité e oh. Papi Kader, ozala PD? Obi? Ozalaka PD? Kasi boyebi yango te. Oh, nga na oyeba ndenge natuni ti. Naka PD te, otala film yango te. Natuni soki yo ozalaka PD, nabi makambo ya film te. Ben oui, neti boye na PD, kala mingi te awa naoki okóma PD, c'est-à-dire na. Te, nalobi kala mingi te, natuni yo en personne, ozalaka PD? Soki nga Papi Kader to Papi? Papi. Te, Papi aka PD te, Papi Kader nde akómaka PD, c'est-à-dire nazwaka mpe PD. Otala pièce yango te. En fonction kosala mwa biloko trop ya basi, de plus en plus ozokóma mpe mwasi, eh. Te, ezalaka bongo ti ntango na bandaki nga kutu poto nao badécouvrir nga te na ojouer rôle ya PD, c'est-à-dire kini nde badécouvrir. Donc kini badécouvrir e kala mingi te, bana poto, bana partout amonde, kala mingi te. Ce que bodécouvrir nga na film moko tosala kala mingi te ya Mobos eti. Banzonzi yango mpe ezosimba te, sikoyo eloko nini bozosala? Nzonzinga ekoki jamais osimba te, nzonzinga esimbaka kaka. Na contre maloba oloba, nzonzinga esimbaka kaka. Baotala yango su te. Na contre. Bibino mo nde boza wana, boyokana d'abord te, eloko nini bakoya kosala na bino? Koyokana te, oui, mais nzonzinga omoni, c'est-à-dire neti jour mosusu tofanda bovie moko oyebisanga nzonzinga ebeba, mais ce que batiaka ata film moko etiki mbukusu asali, okomi ete to obenge te moko petit. Mais balobaka nzonzinga cope ebeba, cope ya nzonzinga ebeba par rapport yake soki bazwi lelo cope ya nzonzinga euti poto, eye bapesi yo Papi Kader, eloko ya liboso owelela kozwa na groupe na yo nanu, oponi nano ata 7 personnes nanu. Mais bayebani te. Ah, bo ba wana bayebana ndeni. Oh. Yo olingi comparer bango na ba vie de loin. Bango bayebana ndeni. Bon, de toute façon ba grand tête oyo ya ba nzonzi bayebana déjà. Bayebana. Bayebani te. Omoni makambo yango. Eh, mwa mbola banga makambo te. Eh. Mama na ngai ye. Sudiata. Vie de loin. Makalunga. Mpaka Lowi. Mbuta Masebe. Modero. Tito. Moni bino moko boyebani. Ba groupe na bino eyebana nango te. Papy Kader moto alobi. Tokomi na suka. Tokomi na suka, tokomi na suka, tokomi na suka. Papy Kader akoloba su te. Papy Kader akoloba su te parce que makambo alobi epesi nga malili. Epesi nga malili, c'est-à-dire eh nga Papy Kader eh osi déchaîner nde boye. Mais oui. Nga problème na nga eloko eboma nga ezalaka vérité. Voilà. C'est-à-dire que natangi komba mutu te. Mais nabi ke ba oyo bayebani na banzonzing awa bato nyonso otangeli nga komba groupe ya mutu moko to acteur ya mutu moko oyebi nani. Ah. Komba groupe to komba acteur moko. Ok. Na bando tangela yo. Te te oh oh te olobi nga nga natanga te. Président vie de loin. Hein? Président vie de loin. Groupe nene. C'est où ta poto nde ekini. Groupe na ye eyebani te. Ah. Nabi eh. Groupe na ye eyebani te. Groupe na ye eyebani te ndeni. Yo nde moto ozoloba te. Ah, toluka tosala toloba na en réalité. Respect na vie na nga Charlie. O comprendre? Respect. Omoni neti nga chaîne nake etalama na truc te mais etalama libanda. O comprendre? Nabi eh. Olobi ba groupe na bango bayebani mais ba groupe na bango eyebani te. Te toluka kosala réalité ko. Mais olobi yango kasi ti. Yo olobi yango ti. Problème ya nini? Donc bana poto bana monde entier, c'est-à-dire kosala groupe ya rapasi. Ebele boomona na banzonzing, c'est-à-dire awa kombo ya groupe eyebani te. Ba acteur na bango mpe bayebani te. Bayebani te. Ndemo i mais na bien eloko ozotanga bango tanga mpe yo mpe y compris na yo mpe groupe na yo nani ba acteur bayebani te. Plus que vainqueur. Oui. Bimata na balabala tuna bato. Komba groupe ya Papy Kader. Papy Kader tokomoshite nga na retenir kaka. Kader oyo ozoloba baza banzambe ya nzonzing. Nga na retenir kaka eloko ya suka oyo Papy Kader ya bidon bino moko visibilité boye tokos mais nsima na bino nzolele na nzolele. Papy Kader, tokomi na suka, nayebi te un mot de la fin pour l'émission lelo. Eh, merci à trop. Eh, napesi bafani na nga tu balingaka nga mbote, c'est-à-dire Voir bafan. Ah, na bafani monde entier eh. Nga Papy Kader eh, natelemaka na mai ya bougie ya nga moko eh, donc nabima nga moko. Wana sikoyo mesa moko etelemi wana. Eh, nabima nga moko nde etachi. Mesa moko etelemi wana. Mesa etelemi. Si mai ya bougie okotyango likolo ya eloko. Te, mai ya bougie amitiaka kaka boti ata mesa te, ata sani, ata ni atie atelemi ye moko, c'est-à-dire nga atelemi. Lokola yo otelemaka yo moko, mais yebaki no ezalaka soit na saisai moko na se wana to vie de loin moko wana to nani moko na se wana. Na se wapi? Bongo oyoki makambo na bi te. Nga si nazwa ndako nabima, est-ce faut nazonga epa papa na nga fiston saisai papa nafuta ndako? Sisana bon, sisana maloba na mpo namoni yo nayebi te. De la nation longola moto ya mosala kopo ata mpo na ngai aza moto ya barankine. Rankine nga nasaleli yo. Omoni yo nkombo na yo Fredi eya kitoko, mais yo mutu oa mabe. Wana eza slogan na ye ya sika. Deux personnes, trois personnes, moi bambote na bango comme ça oyebi kaka. Deux personnes, trois personnes, bambote na bango. Merci à trop na Chancel Mbemba. Ah non, nayebi te quoi. Chancel Mbemba, bateau magique, mille poumons. Ah, boya Chancel Mbemba, problème ya mutu. Donc c'est-à-dire bientôt là, capitaine de l'équipe ya Léopard ya RD Congo, Chancel Mbemba. C'est-à-dire yende. Merci à trop na batutu balingaka nga, merci à trop na Samira Mbambi, merci à trop na Fonde Kabeya, merci à trop na Gilis Kovia, merci à trop na. Na famille Yvette, merci à trop na Tchatcho Muluba, merci à trop na Ginès, merci à trop na Harry Mahamba, merci à trop na yo et pourquoi pas de la nation Eti Kimbukusu et le garçon capable Christian Pemba et leki na ye pe Pemba. Donc voilà, Papy Kader, orphelin de père, nana bino yo mutu kombo ya kitoko, kombo na ah non nayebi te quoi, mais yo mutu oa mabe. Ah, merci, merci. Tokomi pratiquement na suka. Ndenge na bana bino. Eh, avant tokoma na suka. Pardon. Pardon. Nzambe. Pardon. Obali yo. Sokoli. Ozala. Samuel yo. Oboya de la nation. Clé boa eh Nzambe. Wana problème ya mutu. Mauvais. Nzambe kolo tata na prêche yo. Nga Papi Kader na fingo mpola fulo na tongo mpola fulo na kipe bino mpola fulo sia Nzambe eh, kende kotetuka kuku kuku kuku. Oh, sa Nzambe mama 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 na nga mama papa eh, Nzambe Fredi na nga kimbe papa yo Fredi ya kimba tongo po afulo Njambe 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 zwa na nyonso kozwa e njambe mema na nyonso komema e njambe kumba na nyonso kumba e njambe kasi mutu na ngai mutu na ngai olaya yo mutu oa bien kombo na o ete ya bien ka yo mutu oa mabe. Eh. Kaka ndenge alobaka, est-ce qu'on a problème ya mutu? Nazoyeba te. Merci à vous tous, l'équipe bien Tracy Melenga, Tracy Melenga, Tracy Pro. Merci na yo Papi Gene, Tochara Okara na Kati Pichu Mangaya. Petit na ngai Herman Emporio, Papi Kader, vraiment. Apesaki ngai cheval blanc. Bosantaki vraiment molungi biso tout tobinaki na système wana. Et pourquoi pas na yo Gentiane Barwani Kebi, nayebi ke tshombo wana ezoya. Giuliano R Kamel, merci na yo de la nation, un bon tonton, l'homme invisible, immonable. Na ebele koloba te. Ange Akimbe, grand frère propre, Yannick Tantou du Weber, Nathan Ngungu, le Raïs, Lors Pedro, Kamikaze, na